matondo mingi. Mbote na bino banso bama batata bandeko bayenge pe balosako na bino banso balandi ya Congo Bololo pe balandi ya 3xW radiokachopa.com biso wana en tout cas toke komata soro pena en tout cas na ngomba ya Kailu bama batata bandeko esika yo wapi en tout cas toke ko lengela soro pena ba gobele ya Congo Bololo. Bama batata bandeko awe ezali Congo Bololo awe ezali Congo Sukalite ezali esika oyo topesaka nde baimboka kisi mono po ete tokoka kozwa lobiko. Yango wana toyaka en tout cas na Congo Bololo soki temps permettre pona ete tokoka solo pena komelisa baimboka. Awa tozalaka na mawala mutu te batata bandeko mawana moto eza te po moto aza na bokono esengeli topesa ye kisi akoka komela. Oya moni ete bon voilà kisi wana ikoki na ete bon atiki ye moko alikali na bokono na ye. Alors donc mela Congo Bololo po ozwa lobiko. Lelo ya solo penda ba mama batata bandiko ezali mokolo mwa misato ya mposo mokolo mwa tuku mibale na mwambi ya sanza mibale mobu ya koto mibale na zomi na mwambi pamba te sanza mibale esuki lelo ba mama batata bandiko lobi to bandi deja en tout cas sanza misato. Bongo to komi solo penda na ngonga ya zomi na mwambi na miniti tuku mitano na moko. Ingi koloba ete ngonga ya motoba na miniti tuku mitano na moko ya sima ya nzanga. Bama batata bandeko lelo toye ko traiter na bino en tout cas bele sujet mibale pamba na poko la pamba te tokoza mokuse. Ya liboso en tout cas sujet toko traiter likambo etali solo pena en tout cas procès ya ba makesa mabundu ya Congo kuna na mboka mokonzi Kinshasa pe partout en tout cas na kati na mboka ya Congo central. Bama batata bandeko toko épingler na ono nesiko na toko interpeller bakonzi ya bundu dia mayala lelo na poko lelo toko melisa na no bango Congo Bololo. Eh bien voilà, toko leka solo pena en tout cas na message ya le grand maître Fumomanda Semi donc tozana sur na plateau na biso na Congo Dieto Congo Dieto 32 94 ngolo Congo Dieto 32 94. Voilà. Esika tokosuka na poko lelo yango na lobi te tokozala mokuse yango ko dépendre non pas na développement oyo tokosala solo pena bama batata bandeko. Bama batata bandeko en tout cas avant que tokoka kobanda likambo etali procès ya bandeko na biso ya makesa mabundu ya Congo kuna na Congo central pe solo pena na mboka mokonzi Kinshasa na en tout cas organisation terroriste oyo ezali kotambwisa masolo pena en tout cas na Kalunda Motoba alias Kalev oyo epapi mokonzi na ye Hippolyte Kanambe mopaya na kati na mboka na Congo bama batata bandeko donc tokolobela likambo wana kasi liboso ke tokoka solo pena kokota na esika wana tokolobela likambo etali solo pena bama batata bandeko marche oyo taki koleka solo pena le 25 février 2018 epapi en tout cas biyamba ya katolike pe na ba biyamba misusu ba mama batata bandeko etelemaki pona ete bakoka solo pena en tout cas ko manifester kanda na bango likolo ya mopaya oyo batiela biso na moto ya mboka pe azali ko boma tala te ba mama batata bandeko. Alors biyamba ya katolike etelemaki na biyamba mususu ba mama batata bandeko. Alors donc population en colère balakisaki solo pena indignation na bango balakisaki penza donc kanda na bango et salemaki solo pena en tout cas na ba province yon surtout où ezali ko sala en tout cas la République démocratique du Congo partout na mbandaka na boyoma solo pena koleka solo pena na Kivu kozonga solo pena en tout cas na Kasai koleka na Katanga kozonga solo pena na Bandundu pe na koleka na Kinshasa pe Congo central en tout cas baimboka ba telemaki penza en tout cas kuna en tout cas bama batata bandeko bazaki déterminé bama batata bandeko pona ete balakisa penda ke baza déterminé pona ko benga na mopaya mais yo pe Hippolyte Kanambe bato balingi yo te yo ba congolais baponaki yo te yo moko solo bakike bino ba congolais te bato bopona ngai mais lui Michel Mota ponaki yo mais ba congolais balakisi ete balingi yo te soko ye na mboka bato obubi bango c'est-à-dire okosi bango po balalaka pongi mais siko tango bato yango pe balamuki balobi ke te yo kosaki biso ozaka na mopaya bima na ndako na biso mais bima no na malembe ndenge nini yo okuti kaka miele na kati ya mboka wana
yo lingi na okobima te obi ouf miere oyo mpenza kitoko boye vraiment na kobima na kokende wapi natika miere oyo moto mosusu akozwa te navanda kaka omwe mpe soki ozalaki mwana mboka oza na mpe mwana mboka te oza na mopaya bakongole mpe batimbeli yo ke ozalaka na mopaya komona oyo Hippolyte Kanambe komona oyo Joseph Kabila te ezaka mawa mingi na ba oyo babengaka oyo Joseph Kabila parce que mitu na bango esalaka malamu te eza na mwa bokono mwa te bokono monene yango wana toza kosunga bango batomelisa bango bakongo bololo mpona ete bakoka kozwa lobiko mpona ete bokono wana ya kobengaka l'imposteur Hippolyte Kanambe Joseph Kabila ekoka kosila na bango ya na bamosusu mpe en tout cas bokono wana ekoma chronique chronique bame kokuta bango bajournaliste yango na kati ya media ya internet baza na bokono ekoma chronique mpo esila eza pasi il faut bagobele ya kongo bololo ebele mpo ete bokono wana ekoka kosila me bandeko na biso bazozwa mpenza na lombango ntango ameri gobele mibale misato ya kongo bololo directement donc lobiko ye mbala moko en tout cas abosani na ye kombo alokuta Hippolyte ya nini ya Kabila akomi kobenga ye na kombo na ye mpenza donc Hippolyte Kanambe me Hippolyte Kanambe soki oye na mboka ya bato batimbeli yo lokuta oyo okosaki ebimi na mpwasa bima na mpe na malembe na tsobo kimi na yo ata bamende basi okitundu babongongo batundu bakalunda motova alias Kalev bashadari bachibala bamakila bazokanga wana makasi otikala ki okimi na yo te oyibi mpe mbongo ebele oyo donc orécupéré mpona souffrance oyo bino bomonaki mpona kobengana donc ndeko na biso oyiba moke mobutu oseseseko alors sikoyo esekoki luko kende okima non yo olobi te nga na kokima te nga na kokenda kaka na lisasi na mutu oh non héritage oyo ezali papa na nga moto atikela papa na yo nani Adrien Kanambe moto atikelaki yo Congo yolobi héritage ya papa na yo mais vraiment yo zozwa mpenza bakongolais vraiment bagrand bazoba alors bandeko na biso toa bazoba te alors donc la série continue ata koboma ti tokosimba ye kaka bama batata bandeko bolemba te tolemba te tokobobe kokoba bama batata bandeko ilunga ekoya obekoya yango wana le grand maître Fumamanda maza koloba lobi soki ennemi a infligé la première défaite bongama zonga lisusu pour la deuxième fois a infligé encore la défaite zonga pour la troisième fois pour la deuxième fois pour la troisième fois jusqu'à ce que monguna kolemba alors okobwaka yema kale voilà le grand maître Fumamanda Nsemi donc tango ba congolais bango surtout ba kozala mobiliser d'une manière vraiment exceptionnelle et tout azimut alors na tango wana Hippolyte Kanambe akoza lisusu na moya kofanda na mboka wana te alors donc voilà le mouvement est affaibli te mais au contraire ekoma na kanda ndenge netala ndenge ba élément terroriste ya Hippolyte Kanambe ndenge ba bomeli biso ndeko donc un grand activiste kuna na kati na mboka ndeko mokendi kuna babomi vraiment donc à bout portant bama batata bandeko bana isanga antimati donc augmenter encore colère ya bandeko na biso ndeko na biso na kombo ya bapaya Russie alors bama batata bandeko donc esengeli il faut makila ya ndeko na biso ezwa solo penda vengeance il faut vengeance ekoka kozwa bama batata bandeko bana lisanga antimati voilà bama batata bandeko wana ezalaki marche ya bakatolike toza koloba ya biyamba ya katolike alors donc na bandeko na biso ya biyamba ya katolike il faut changer pe stratégie changer yango banzembo epola banzembo ya elala pongi banzembo ya kopesa bato colère te wana ezali na tina te eza na tina te esengeli banzembo epesaka omoni na bakoko na biso ntango bazokenda bokila bazoyemba banzembo ya bitumba botala bandeko na biso ya Afrique du Sud ntango bande kobundisa apartheid bomoni banzembo na bango bande kobunda plutôt koyemba banzembo oyo ya guerre ya bitumba po wana nde sika nguya na bango ebandaki koya
Metango bino bozo koyembaka banzembo elala pongi, banzembo epola, banzembo oyo penza donc ezopesa nguya te. Alors bato bakokoma na kanda ndenge nini? Bakokoma na kanda te. Hein? Bon bakopupola bino lokola balape à tout moment. Alors donc bobima na nzela wana ya banzembo oyo elala pongi ya Maria Losako, Otonde Gracia, mokonzi azali na yo, mokonzi azali na yo. Hein? Oh mais non. Yango te ekopesa bino pivot. Yango te ekopesa bino pivot. Hein? Nzembo oyo ya bakoko na biso babandai koyemba tango baza kokenda bitumba, tango baza kokenda bokila. Banzembo ya ba guerrier. Yango nde ebenganaka monguna. Na nzembo ya pamba monguna kimi. Alors tango bino bozo memela bino bo memela bango banzembo ya biyamba. Bango mona biyo ba lapin. Ba pate. Allez, bazo pupola bino. Alors donc et puis na bande kona biso prochainement dans kanisi bientôt comité like de coordination va programmer sur le pendant en tout cas quatrième round, troisième round, quatrième round, je vais dire, en tout cas mois prochain, au mois de mars. Alors en tout cas, et sengeli to s'organiser. Bande qu'on a biso sur le terrain, bon s'organiser. Il faut que ça la l'autodéfense. Vous savez, bon mon aki bato ya Mova, oyazali un allié ya Daesh. Boyebi Mova tango azalaki na mboka Belgique, azalaki en contact permanent avec Daesh na ISIS et surtout na organisation terroriste tobengi Al-Qaïda. Mova azalaka en contact na bango. Alors a kenai koye kola ndenge nini akoyi kusoka zongi na Congo akoka ko former donc ba élément terroriste na kati ya Congo. Alors ta Mova tanga zongi aki a formé donc élément terroriste, bon monaki ba élément terroriste wana baza ko bima na kati na télévision ko loba ite bon soki bo moni mu pe bo kangaye bo terroriser ye bo poser ba bombe na ba église na biyamba bo faire sauter ba biyamba na ba bombe omoni wana ezali donc ba biloko yo Mova akenaki koyekola na Daesh na ISIS na Al-Qaïda yango amemi yango na Congo bamama batata bandeko. Et voilà le fruit ya kokenda koyekola mosala ya terrorisme epai ya bapaya yango wana Mova amemi kuna bamama batata. Est-ce que biso ozaki na terrorisme na kati ya mboka? Biso ozaki na terrorisme na mboka te, mais tala siko tokomi na terrorisme na kati ya mboka bamama batata. Eza grave. Hein? Nana memeli biso terrorisme? Mova. Nana memeli biso terrorisme? Kalunda Motoba alias Caleb. Nana memeli biso terrorisme? Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Bango nyonso wana ba memeli biso terrorisme. Ok, biso tozali un peuple bantou, peuple vraiment oyazali paisible, peuple oyatonda na bolingwa ebi bonzambe, oyo abanga kanzambe ba mama batata bandeko. Metala peuple wana ba kotiseli e terrorisme na kati ya mboka. Alors esengeli sikoyo tosala nini ba mama batata bandeko? To se mobiliser biso nyonso to loba liloba bo moko. Loto loba liloba bo moko. Lina liloba na biso moko wana etukopesa biso nguya po ete to longola terrorisme oyo bapaya baye kokotisa biso na kati ya mboka ba batata bandeko. Alors voilà ba mama batata bandeko, il faut to se mobiliser davantage. Alors donc bandeko na biso ya biyamba ya catholique na biyamba misusu. Alors donc stratégie il fait ça et banda sikoyo kokoma na dimension mosusu na bandeko na biso. Alors esengeli sikoyo pe ba groupe d'action pe ekoka kosalem, groupe d'action sur le terrain, c'est-à-dire ya kosala autodéfense, ba cocktail molotov il fait zalaka wana soki bango ba meki ko bwakela bino ba gaz, alors bino bo frapper bango na cocktail molotov. Donc voilà, ezali la loi divine. Na mobeko ya tata Nzambe lobi, dent pour dent, lait pour lait. Diso na diso, lino na lino. To wana ezali mobeko ya tata Nzambe. Et oyo mobeko ya keno soko ba beti yo na litama ya gauche, pesa ya droite, po ete ba papolo très bien soko ba buka ki na gauche malamu te, po ete na droite ba kwa buka malamu. O wana ezali mobeko ya tata Nzambe te, wana ezali mobeko
ya ba colon ba ko pesa biso ba bomaka biso to ça ke côté. Alors donc c'est to appliquer la mibeko mobeko la loi ya tata Nzambe oyo baka dent pour dent, lait pour lait. Inona dino 10 on a 10. Voilà mama batata bandeko bana lisanga antimanti yangwana esengeli bandeko na biso ba groupe d'action et quoi ko salema et quoi ko bongama pona ko bongisa ba biloko wana yo surtout pona ko se défendre. Donc moyen de défense ezali à tout être humain. Un être humain qui se défend pas donc azana isusu motote mama batata bandeko. Donc voilà ezali détermination na biso mama batata bandeko ko sala keto benga na Hippolyte Karame na kati ya mboka wana. Ezali mboka bakoko na biso eza mboka ya koko ya Hippolyte te. Hein? Botika tina mokolo mwa lelo ko bengaka bato wana o bakonzi ya mboka. Nga na monaki vraiment na manifestation naza kolanda. Ba mama azoloba bakonzi ya mboka botikira biso to manifester eza droit na biso. Mais tango bozo benga bango bakonzi ya mboka siko pona nini boza ko manifester. Tina moko ko manifester c'est parce que bozo reconnaître bango ka baza bakonzi ya mboka. Mo bozo manifester po bo benga na bango parce que baza bakonzi ya mboka te baza ba illégaux. Baza na mandat te bazo ko konza bino par défi. Alors siko boko benga bango bakonzi ya mboka ndeni bokoki ko benga bango bakonzi ya mboka lisusu te parce que boyeba kite lokwa boyebi na Congo bololo alors sikoyo bo benga ka lisusu bango bakonzi ya mboka te boko benga bango bato oyo baye ko installer terrorisme ba terroriste. Hein? Ngana mona ndeko na biso par exemple nalandaka mwa muke koyagba azoloba aza ko se la mater aza ko se la mater. Oh non, la police même awa na mboka bapaya bango kutu soki bato ba manifester hein ba encadraka bango ba betaka ba masasi te metale pa na biso mais koyagba ndeko na biso koyagba ayo kaka peut-être koloba tu ko melisa epe to ko be o melisa Congo bolo iya yebite ke na mboka na biso tozali na colonisation. Na France bazali colonisé te, na Belgique baza colonisé te, na Allemagne baza colonisé te, na Anglais baza colonisé te. C'est pour ça il faut protéger ba citoyens na bango soki baza manifester. Mais pas na biso nous avons affaire à une colonisation tout rwandaise. Vous croyez que Hippolyte Karame yena mboka na pona kopesa bino lipa, aye kopesa bino sukali, hein? Mais ayena bandeko na ye pona ko coloniser ba bantu. Mais sikoyo tango ba groupe moko ya bato songolo be ye ko coloniser bango ko coloniser bino yo kanisi bakoya na mboka wana po ba installer bino police oyo ko protéger peuple na bino mais non donc bakoya na ba terroriste na bango pona ko terroriser la population. Donc na kati ya Congo nous n'avons pas la police yo mona wapi police akoka ko beta bala bout portant na baimboka na ye oyo baza ko manifester et pourtant manifestation ezali inclus na kati ya constitution ya mboka. Donc ceci pour dire que ce ne sont pas des policiers, ce sont des éléments terroristes. Tokolo banabino monoko boni monoko kani po ete boko wa komboiter les pas. Ah non biso tokolo bande wana te parce que wana moto ya Congo bololo moto alobaka ndengo wana. Est-ce que ça likambo ya moto ya Congo bololo eza likambo ya réalité ndenge toza komona na miso bato baza ko manifester sans armes na babikulusu na bango na babuku na bango ya baromain hein bongo sikoyo yo olobi ke moto wana aza ko beta masasi wana aza policier. Ce ne sont pas des policiers, ce sont des terroristes déguisés en policiers. Et lorsque nous allons commencer à parler le même langage de pointer des doigts aux terroristes wana et alerter la communauté internationale parce que la communauté internationale lutte contre le terrorisme. C'est à ce moment-là, ils vont maintenant regarder à un autre œil que non, mais écoutez, il y a du terrorisme au Congo. Voilà, les Congolais sont en train de dénoncer le terrorisme où Hippolyte Karame na Kalunda Motov va installer na kati ya mboka wana. Et tout le monde bakoya na elongo na biso pona ko combattre le terrorisme wana eza na kati ya Congo. Voilà mama tata bandeko. Alors désormais à partir de l'Europe bengaka bato wana oyo baza ko beta bato bala bout portant ko déshabiller
bakonzi ya biyamba tomona yango na mokili moko te. Hein? Mais est-ce que boyoki ata condamnation ya mokonzi ya catholique kuna na Vatican? Hein? Yoka mwa maloba na alobaki mokolo wana. En tout cas, donc bazopesa bino même pas la considération. Ok, na situation ya boye esengeli une condamnation ferme. Hein? Mais rien, pas de condamnation. Hein? Voilà. Tala États-Unis d'Amérique, azako s'acharner kaka na Syrie, et pas à Al-Assad. Hein? Tala. Là où il y a la violation flagrante des droits de l'homme, là où il y a la violation, vraiment, il y a un droit de l'homme dans la République démocratique du Congo, et que, ba médias na bango, ba politiciens na bango, sans qu'on brosse même un mot, il y a condamnation, mais c'est grave. Il y a qu'on poursuivre en tout cas, allié ya Kaïda, ya ISIS, ya Daesh, ya Kati, ya Congo, ya politique na Kalunda Motov, et les autres. Mais c'est grave. Et vous voyez vous-même là, MONUSCO, complice même, na terrorisme, na Kati ya Mboka. Bato baza ko manifester, MONUSCO alobi que non, ba yaki na Kati ya Mboka wana, pona eke ba ko protéger Mboka. Ba lutter contre, n'est-ce pas, ba éléments terroristes ou ils en a Kati ya Mboka. Mais boye bisangai combien des éléments terroristes MONUSCO a sa kangi. Mais aza ko mona que les terroristes déguisés ont tenu des policiers, mais bazo kanga na bango miso. Olie ba kanga bango parce que mission na bango ba yaki yangwana. Rien. Non, écoutez, MONUSCO y a une mission mosusu. Vous ne comprenez pas. Mission pas seulement qui a copié Congo, mais mission parce qu'il y a des prophéties où il loba. Et d'ailleurs, Fumokimbanga loba yango. Tango boko mona armée ya mokili mobimbe ye ko fan de la bino. Loba ke libération à Congo elingi koya. Yango na to armée mobimba mokili mobimbe zali. Nations Unies. Ba nation esangani etindi ba armée na bango na kati ya mboka evandi. De 20 ans mobimba evandi wana. Mosani ne sala. Parce que kena mission moko songolo ezo zela mission wana et se déclencher. Quoi bino ba bantu bobunga na bino? Boye baka na bino te ba ma batata bandeko. Bo mona kite les grands maîtres Fumomanda Semi na kati ya palais royal 3 semaines. Ba élément terroriste Hippolyte Kanambe a bengisi ba terroriste ya ba pays voisins. Ba beta masasi, ba tia ba bombe, ba ma batata bandeko. Mais on sa même ko brosser un mot, ko yawana, ko s'interposer. Rien. Mais posez-vous la question. Donc mission ya oni na kati ya Congo moto oyo ba yela to ko comprendre ezande Fumomanda Nsemi ba aveugle ba comprendre ka bangote bazo yeba te ba ma batata bandeko. Malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard. Yangona ba ma batata bandeko bana lisanga atimati na tango oyo penza donc to ba biyamba catholique et bengisi marche le 31 décembre 2017 et bengisi marche le 21 janvier 2018 et bengisi sous marche donc le 25 février 2018. Bozomona baction ezoko kenda toujours na direction ya biso ya elonga te. Alors na tango wana mama tata bandeko na mona ki bandeko mosusu bazo tuna mais les grands maîtres Fumomanda Nsemi azali wapi voilà. Et sengeli biso son tout to commandé na posa na ye to lukaye pona ete musale kwa kosalema. Na kati ya bamboka nyonso tout ya mokili ba mama batata bandeko il y a toujours un leader. Soki leader azali yende wana nde ako guider le peuple na elonga. Leader soka azate na kati ya mboka donc bokozo elonga te. Yango na esengeli baimboka baponi leader oyo bakotindika ye po ete elonga ekoka koya. Et pas n'importe quel leader.
et pas n'importe, et pas de moins de leaders. Pas un leader où il y a Kanyaka, où il y a Balobagalokola, perroquet, mais un leader teinté de la spiritualité. Et nous avons un sur les terrains. Alors, tant que vous avez décision, il y a qu'à placer les devants. Bama batata bandeko, bilia ki politique anambe bikoki. Boyebi, bato wana, ba terroriste wana. Na i politique anambe na bato na wana. Babanga kaka moto bo moko na kati ya mboka wana. Fumu mwanda nsemi. Mais tellement que boza na bino ba aveugle bo mona kate, ba race bantu ba bungisa bango. Yangwana bolo ba koko na bino Adamu na Eva, koko na bino Jacob, koko na bino Abraham. Voilà esika ba bungisa bino. Hein? Bobo sana ba koko na bino ba batata bandeko. C'est grave. En tout cas, ba mama tata bandeko, ya koloba ezali ebele. Ya koloba ezali ebele. Bolimi sezui biso mwa ngonga molai. Kongo die toza kozela biso wana ba mama tata bandeko. Voilà, bama batata bandeko owane ezalaki solo pena en tout cas, moi introduction otoke kopesa bino pour te prendre conscience que na bitumba nyonso tu esenge boza na leader ya makasi, mokambi, babengi mokambi. Voilà, bama batata bandeko banalisa ngantimanzi. Donc bama batata bandeko toleki na dossier ya makesa mabundu dia Congo. Makesa mabundu dia Congo ba soda en pico. Bango bazali ba soda en pico. Ou ba salaki espoir le 7 août. Oui, mais le 7 août, ceux qui bandent qu'on a biso, il y a IDPS et les autres. Ba landaki en tout cas, mbela ya les grands maîtres font moi dans semi. Neli kama Hippolyte kanambete aux anangole lotin. Mais malheureusement, bango bazaki toujours espoir et que non, bango pesa bango poste à primature. Alors donc, ba monique non, écoutez, faut moment danser maza ko déranger primature na bango tala lelo yo primature yango monani wa ekwe na poisana ekwe na maya zéro. OK, ezalaki vraiment donc le moment opportun ya biso ya ko se libérer ceux qui vraiment to accompagne ki mbela wana ya les grands maîtres faut moment danser mi pour être to ko kasoro pena en tout cas ko se libérer na situation tozana nde histoire ya Hippolyte Kanambe nde tokoki koloba ngo lisusu te nde sesila nde tosi tokota deja na période de transitoire nde sikoyo tozobongama sikoyo mpona bamaponami bama batata bandeko botala bopesi biso retard likolo ya kozanga koyeba na bino bama batata bandeko. Mais il n'est pas toujours trop tard car le grand maître faut moment danser mais toujours là. Alors donc quitte à nous de faire appel à lui en fait que nous puissions non pas mettre fin à la situation tozana ngo. Parce que Yazali, un leader teinté de la spiritualité. Alors voilà, donc le 7 août, bakangaki bamakesa mabundu dia Congo boyebi yango batata bandeko. Oyo basalaki espoir moko monene le 7 août. Oyo bakotisa bango na ba prison. Alors, batata bandeko, bamususu donc bakufi na prison. Bamususu donc bazali na lisungi moko te. Hein? Bamususu donc babeli. Alors situation très grave. OK, ce sont des soldats à liberté bama batata bandeko oyo ba protéger ba imboka. Hein, bama batata. Alors donc procès na bango yotaki koleka bama batata bandeko na mboka ya Congo central pe na Kinshasa bama batata bandeko boyebi très bien que na kati ya mboka wana hein ba terroriste bakoki kosala procès ya bato ndenge nini bino moko botala ba terroriste bakoki kosala procès te. Ba terroriste bato ba boma batala te bato batiaka ba bombe bongo bakenda kosala procès na bino ba imboka non basala procès na bato oyo baza ko défendre bino. Donc eza ba procès moko ya lokuta bama batata bandeko ya lokuta yango nga naza ko interpréter lelo. Mon interpellation ezali ya président ya Bundu dia Mayala. Na situation ya boye, tokoza koyoka président ya Bundu dia Mayala te, il est miwe. Est-ce qu'il existe ou bien il n'existe pas? Na situation ya boye tozoka réaction non pas ya chef mokonzi ya bureau politique ya Bundu dia Mayala te. Rien, miwe, silence des morts.
Bama batata bandeko bana isa. Na situation ya boye toza koyoka lisusu te coordination. Oyo banomaki na kati ya mukili ya poto toyebi te soki ezali ya kokufa toyebi te soki eza kotambola rien. Et pourtant bandeko na biso bamakesa mabundu ya Congo bakanga na ba élément terroriste na kati ya mboka wana bana besoin ya défense na biso bana besoin non pas ya lisungi na biso. Alors donc silence absolu bama batata bandeko. Alors siko est-ce que mouvement etambolaka kaka soki kolo nango ya kelaki boza komona ye wana nde ale botie pivot na bino na kati? Non. Bongo sikoyo moto akelaki yango soka azali lisusu te. Donc cela veut dire que mouvement yango eko disparaître comme ça? Non bandeko bama batata bandeko. Lorsqu'on est engagé na likambo bazongaka sima te bakendaka toujours liboso. Lorsqu'on est engagé na likambo ozomona keno ezali bénéfique ya lobby, alors bazongaka sima te bakendaka toujours liboso. Yango na toza ko interpeller le président Bundu dia Mayala s'il existe exactement Wamba dia Wamba, hein? S'il existe, soka existe kaka na papier to éviter et ce qui existe vraiment physiquement, alors on doit attendre sa déclaration na ndenge bazo sala chasse à l'homme na ba ndeko na biso makesa mabundu dia Congo na kati ya Congo central pe na Kinshasa. Moto azo sala chasse à l'homme na bango ezana moto to bengi Matezolo. Matezolo ou azali allié ya Hippolyte Kanambe oyo aza ko sponsoriser terrorisme na kati na Congo. Donc Matezolo aza ko pesa bandeko na biso makesa mabundu dia Congo epa ya ba élément terroriste ya Kalunda moto alias Kalebe bama batata bandeko. Matezolo. Bino lukaka bandoki. Voilà ce qui ndoki yango wana. Lorsque yo za ko collaborer na mopaya pour te o livrer bandeko na yo na mopaya wana wa yeko tia terrorisme na kati ya mboka. Mais ndoki kindoki yango wana. Kindoki yango wana. Alors devant cette situation, un grand mouvement lokola Bundu dia Mayala efandanye. Non. Moto azali responsable ya Bundu Mayala aloba te esengeli aloba. Yango wana bama batata bandeko esengeli to interpeller bandeko na biso oyo bazali bakambi ya Bundu dia Mayala po ete situation ya boye bafanda nye te esengeli liloba ebima parce que liloba ezali nguya. Liloba ezali nguya. Il faut qu'on interpelle bandeko bako wako bouger. Yango wana ndeko mokonzi ya bureau politique ya Bundu dia Mayala loba ete esengeli ko tuka kangai po ete na ko bima wi toza ko tuka yo bien ndeko mbuta sita. Oui, parce que silence wana balobi ke soki motazo loba liloba te aza complice. Parce que silence wana eza normal était. Pendant que bazo sala procès ya bandeko na biso procès bandeko na biso na ba élément terroriste et politique Kanambe, hein? Procès à Lokuta, condamnation à Lokuta. Alors, silence radio? Non, pas du tout. Président ya Bundu dia Mayala, silence radio? Non, pas du tout. Alors, biso étant que les cadets, il y a Bande Konabiso, Bakongo, parce que le grand maître a toujours dit que les Bakongos sont nos frères aînés de la race. Alors nous ne pouvons pas laisser nos frères aînés de la race banyo kolo bango ba souffrir bango. Alors biso tozana liloba koloba toloba te. Non, esengei toloba. Esengei to pousser bango ba ma batata bandeko donc hein na bitumba ba ma batata bandeko. Toko kotika kovanda kimia te. Ba ba kovanda kimia engi koloba ete ba yebi na bango likambo te. Ba yebi na bango koloba te. Alors voilà, yangwana babandi kimia ba batata bandeko. Ne faut pas dire que non, mais écoutez, ngana zana Bundu dia Mayala te, ngana koloba makambo ya Bundu dia Mayala te. Non. Défendre vos frères ne veut pas dire que non. Oloba liloba te. Esengelo loba liloba.
pour liloba na yo ezali nguya et ko interpeller la communauté internationale. Parce que bande ko na biso baza ko bunga na katimini. Hein? Et la communauté internationale bazo kangamiso. Alors il faut alerter cette communauté internationale dans la situation eza ko leka na kati ya mboka. Alors donc yango wana biso na kati ya Congo bololo tozo melisa Wamba dia Wamba soki réellement zali président ya Bundu dia Mayala. Soki réellement il existe. Alors donc esengeli a bougé. Tozo melisa Congo bololo donc na Mbutasi esengeli a réagir. Et tozo melisa Congo bololo so pendant la coordination soki eza ko exister toujours. Bama batata bande ko bana lisanga antimante. Donc voilà musala na biso ezali donc komata na ngomba ya Kailu ko melisa bande ko na biso Congo bololo po ete situation ya boye tokoki kotika yango te mopaya aya ko nyoko bande ko na biso na kati na mabele ya bakoko na bango tokoki ko ndima ngo ata mukete bama batata bande. Voilà donc situation tozana ngo ya wana hein donc esengeli ba condamnation et il y a de gauche à droite bah aide aussi les aides à nos frères qui sont arrêtés illégalement par les éléments terroristes à Hippolyte Kanambe. Ils sont arrêtés illégalement. Et puis bitumba na babundaki ezali pona bango mon côté. Ezali bitumba ya bomoi ya bande pona biso banso. Donc voilà, oyo na ngai ko interpellé bande kona biso oyo bazali ba responsable ya Bundu ya Mayala yango na tata bandeko donc esengeli bango bako ko zwa prise de conscience po ete bitumba oyo toko banango kaka. Voilà bama tata bandeko bana lisanga atumate toke ko suki sa soro pena en tout cas na Congo dieto bama tata bandeko Congo dieto 30 94 yange lobi na bisoni elobi boy. La République démocratique du Congo, prédestinée pour être le moteur de l'Afrique centrale, est transformée en wagon tiré par la SADC, par Hippolyte Kanambe. République démocratique du Congo, o elingai kozala. Donc, mboka monene o ekotambwisa solo penda organisation babengi SADC. Ekomi sikoyo nde moi eloko moko mwa wagon moko bazo benda ngo na mokila na Hippolyte Kanambe. Tous les vrais connaisseurs de l'Afrique divisent l'Afrique en 5 parties, à savoir la Fédération de l'Afrique du Nord pour les tribus arabes, la Fédération de l'Afrique de l'Ouest pour les tribus Ndingari, la Fédération de l'Afrique de l'Est pour les tribus nilotiques, et puis la Fédération de l'Afrique centrale pour les tribus bantous et la Fédération de l'Afrique australe encore pour les tribus bantous. Bon, moni ndenge bato baza na vision ya Afrique ndenge baza ko kabola kachopa ndenge baza ko kabola kachopa na biteni mitano yango na uti ko tangela bino yangwana bato bayebi kachopa malamu bazo ko kabola kachopa na biteni mitano. Biteni yango mitano ezali, c'est-à-dire ya liboso kachopa du nord pona ba arabe, kachopa de l'ouest pona ba ndingari, kachopa ya Afrique de l'Est pona ba tribu libota ya néolithique, alors kachopa ya katikati donc Afrique centrale yango ezali pona libota ya ba bantu pe kachopa ya nini ya Afrique du Sud, Afrique australe yango ezali pona ba bantu aussi. Wana ndenge batuyo bayebi penda kachopa malamu Afrique malamu ndenge baza ko kabola kachopa. L'Égypte est le moteur de la Fédération de l'Afrique du Nord. Le Nigeria est le moteur de l'Afrique de l'Ouest. Le Kenya est le moteur de l'Afrique de l'Est. L'Afrique du Sud est le moteur de l'Afrique australe, tandis que la République démocratique du Congo, qui est aussi vaste que toute l'Europe, devait être le moteur de l'Afrique centrale.
bomoni ndenge baza kokabola. Donc Égypte ekipata sika bakoko na biso bazalaka. Donc yango ezali moteur ya fédération ya Afrique du Nord. Et Nigeria yango nde ekosimba solo penda donc Afrique de l'Ouest. Kenya yango nde ezali mokonzi ya Afrique de l'Est. Et puis ninoyo Afrique du Sud yango ezali mokonzi ya Afrique australe. Tandis que Congo, la République démocratique du Congo, yango ezali monene koleka Europe mobimba. Donc yango ingai kozala solo penda en tout cas mokonzi ya Katiopa ya Kati, donc Afrique centrale. Cette Afrique centrale se compose de l'Angola, le Congo-Brazzaville, le Gabon, le Cameroun, le Tchad, la République centrafricaine et la République démocratique du Congo. Donc voilà, Afrique centrale wana, Katiopa ya Kati, yango ekabwani solo penda en tout cas na biteni oyo. Ya liboso ezali Angola, Congo d'Ivoire, on va bengi Congo-Brazzaville, Gabon, Cameroun, Tchad, République centrafricaine et puis la République démocratique du Congo. Owana ezali Katiopa ya Kati, ndenge ekabwani mama watata bandeko. Un grand pays de l'Afrique centrale, comme l'Égypte et le Nigeria, la République démocratique du Congo est donc prédestinée à être le moteur de l'Afrique centrale. Au lieu de jouer son rôle de moteur de l'Afrique centrale, Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila a pris la République démocratique du Congo et sous l'influence du président Robert Mugabe, il a fait adhérer à la Fédération de l'Afrique australe qui se compose de l'Afrique du Sud, la Mozambique, la Namibie, le Botswana, le Swaziland, le Zimbabwe, etc., etc. Donc voilà, mboka monene, ya Afrique, ya Katiopa ya Kati, lokola Égypte, Nigeria. Donc, République démocratique du Congo, yango penza en tout cas, ezali mboka oyo ezali destiné pona nini, pona ko simba solo penza en tout cas, yenda ya Katiopa ya Kati bama batata bana. Mais tala sikoyo lelo, mopaya to bengi Hippolyte Kanambe, ya kamati mboka ya biso la République démocratique du Congo, ake kopesa yango epa ya Robert Mugabe, en tout cas, po ete akwa kokotisa yango na kati na Afrique, na Fédération ya Afrique australe. O epa wapi, Afrique australe eza ko se compose na ba pays nini, ba pays lokola Afrique du Sud, Mozambique, Namibie, Botswana, Swaziland, Zimbabwe, etc. C'est le mami. Mopaya azwi mboka na bino ake ko adhérer yango na mboko ezo fait partie Afrique centrale te. Katiopa ya Kati te. Mopaya oyo tomoni bandeko mosusu baza ko betela maboko, azo betela mopaya maboko na mboka na bango. Eza mawa mingi, ezali mawa batata bandeko mopaya. Yango na yebisa bino la fois passée komona mokolo mosusu ba américain bakozwela bino mokomboso oyo ba dressa ekuna na zo, balati se costume, cravate, linette ya Ray-Ban, chapeau, bama tata bandeko bapesi ba garde du corps baye ko imposer ye na Congo, balobi mokonzi na bino ye wana. Et vous allez voir certains Congolais bakobanda ko défendre mokonzi mokomboso wana. Yo soko lingo activiste ngo te moloba abino pe ba Congolais boleki. Nani aleki Congolais, nani azali Congolais koleka Congolais misusu. Bama batata bandeko akomi ko défendre mokomboso. Oh, mokomboso wana zo sala kutu bien, kutu atangaki kuna na université ya États-Unis. Bino kaka bino olingaka bato te. Bino kaka ko critiquer bato.
mokomboso wana azosala kutu bia bakobanda kodefendre na bango mokomboso wana tobengi bango donc batribu barbare tobengi bango batribu futard bakobanda kodefendre meme mokomboso batribu futard ndenge baza kodefendre mopaya lelo na kati ya mboka ya tata manduka eza mawa eza mawa ndenge moko kaka na mokomboso différence eza te bameki nano na mopaya balongi bazwi elonga prochainement ekozala mokomboso bobosana te bolamuka Dans le cadre d'assurer la paix en Afrique centrale, on a créé une association des pays des Grands Lacs qui se compose de l'Angola, le Congo-Brazzaville, le Gabon, le Tchad, l'Ouganda, le Rwanda, le Burundi, la République centrafricaine et la République démocratique du Congo, qui n'a rien à voir avec la division des 5 parties de l'Afrique. Donc voilà. Na cadre nospa ya ko tia kimia na kati ya kachopa ya kati. Donc ba créaki association moko otobengi des pays des Grands Lacs. Yango ezalaki composé na Angola, na Congo Brazzaville, donc Congo des fois, Gabon, Tchad, Ouganda, Rwanda, Burundi, République centrafricaine et puis la République démocratique du Congo. Oyo en tout cas ezana tina na kati ya ba division wana te ya Afrique. Peuple congolais, faites jouer à votre pays qui est aussi vaste que toute l'Europe son rôle prédestiné en Afrique et dans le monde et vous allez démontrer aux yeux du monde que la République démocratique du Congo a de vrais politiciens et non une classe politique médiocre qui fait la honte de la l'imbécile qui fait la honte qui fait la honte du monde eza vraiment soni mingi bama batata bandeko soki totali na classe politique médiocre na biso vraiment donc eza grave classe politique moko médiocre qui fait la honte de l'Afrique. Alors donc le grand maître alobi peuple congolais totelema tokoka kotindika solo pena mboka na biso oyo ezali monene koleka Europe mobimba po ekoka kosala mosala na yango mosala na yango epesamela na kati na kachopa ya kati mpona kolakisa mokili mobimba ete en tout cas biso bana ya République démocratique du Congo tozali bilombe olie en tout cas kotika mboka na biso na maboko ya classe politique médiocre lokola bato oyo bakei kotia beki na Hippolyte Kanambe mopaya lokola bamende Basheo Kitundu Batundu Babongongo Bachibala Makila nazotangela bino bato wana boyebaka bamatezolo Bakizengi Bamozito ce sont des classes politiques médiocres pour bapesa beki na bapaya po ete babebisa mboka na biso. Il faut boyebaka bato wana politique ya lobi ba toucher même pas. Ne touchez pas à la politique de mon pays. Il faut l'ilobana et l'obamaka. Ne touchez pas à la politique de mon pays. C'est-à-dire bato wana bapesi beki na Hippolyte Kanambe. Mopaya na kati ya mboka. Eza maamini. Alors, c'est un point. Nous déplorons les rôles négatifs que joue la Chine en soutenant Hippolyte Kanambe au lieu du peuple congolais. Nous invitons la Chine à réfléchir sérieusement et à comprendre les biens fondés actuels de la révolution congolaise que la Chine voudrait contrecarrer au profit d'Hippolyte Kanambe, un faussaire touti rwandais qui n'a plus de légitimité au Congo-Kinshasa. Donc, tozo kebisa na bino ba chinois. Bino lo koso na bino ya mbongo. Bolingi ko s'enrichir tozo ko kebisa bino. Olie bino bozala na sima ya peuple congolais. Bino bozo zalaka sima au contraire, n'est-ce pas, ya Hippolyte Kanambe ou azali mopaya
moto na lokuta na kati ya mboka na biso. Alors donc tozo mettre bino en garde bino ba chinois esengeli to mettre bino en garde. Alors sinon boko pataka mbango boko zonga na mboka na bino parce que on a pe daye za mboka na bino te. Boko mosala loi. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga atimadi. Donc botika ko soutenir moto azali susu na légitimité mon côté. Azali susu na pouvoir mon côté na kati ya mboka wana. Alors boke bana bino. Pona ko sukisa. Les camarades de Mao Tse-tung, les grands leaders du tiers-monde, qui connaît bien le rôle moteur que doit jouer la République démocratique du Congo en Afrique, eux dans le monde, doit se remuer dans sa tombe. Vivant, jamais les camarades de Mao Tse-tung n'acceptera pas de sacrifier le peuple congolais au profit d'un faussaire touti rwandais, Ingeta Ibobo Ibobo. Voilà les grands maîtres Fumwanda Nsemi. Akei ko telemisa soro penda tuka Mao Tse-tung na lita na ye akenda kokota po ete atala makambo oyo bana na ye bandeko na ye baza kosala na mboka ya République démocratique du Congo. Pamba te na bomoi na ye Mao Tse-tung akokaki kondima ata moke te ete akoka ko soutenir un terroriste na kati na moto ya mboka na kati na mboka na biso ya République démocratique du Congo. Alors tala bana na ye bango wana baza ko soutenir mopaya na kati ya mboka pona kosala mabe na bana asomi ya mboka Congo. Aza ko bana na ye baza ko soutenir terrorisme na kati ya mboka pona kosala mabe na bana asomi ya mboka ya Congo. Yango wana le grand maître Fumwanda Nsemi aza ko lamusa soro penda Mao Tse-tung na esika ya kenda kolala na lilita aya kotala makambo oyo bana na ye baza kosala pona biso na kati na mboka ya République démocratique du Congo. Voilà, wana ezalaki le message ya le grand maître Fumwanda Nsemi Ibobo et Ibobo. Donc Kinshasa le 15 février 2018, écrit par le grand maître Fumwanda Nsemi, les chefs saints de la race bantou de l'Afrique centrale, les chefs suprêmes de Bundu du Congo, le roi et prêtre de Bantou, le député national de la République démocratique du Congo, Ingeta Ibobo Ibobo. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga atimati, tokomi soro penda na suka ya manaka mabiso, pourquoi na lelo bama batata bandeko, na kanisi bino nyonso tu bozali vraiment satisfait. En tout cas, un message à le grand maître Fumwanda Nsemi. Bon, sanate, na ba baza ko souffrir na hémorroïde, ba contacter en tout cas Mbuta Bopelo Bobala pour ete ba kwa kozwa kisi oyo ko pesa bango lobiko. Bobo sanate ko sunga bandeko na biso makesa mabundu ya Congo, baza na bosenga na bino na ba contribution na bino. Bo contribuer bo vanda nyete parce que bango babunda ki bitumba ya lobiko ya baindo. Alors baza koko bapeka kobunda parce que ba oyo batikali baza nano komi batela po ete prochain bitumba po ete bako kobima elonge kwa koya. Alors donc bo sunga bandeko na biso oyo baza soro penda tuka na pasi po ete bako kozwa lobiko na lisungi oyo boko pesa bango bama batata bandeko. Bo contacter donc Mbuta wabiso na mboka kuna donc bako pesa bino solo penda en tout cas ba numéro boko ko contacter même ngana ko pesa bino ba numéro biso tozwaka mbongo ya lisungi ya bamakesa mabundu ya Congo te ba oyo bazwaka mbongo ya lisungi ya makesa mabundu ya Congo sur place na Kinshasa. Alors soki bozana lisungi na bino bobengi biso tokoluka to localiser bino moto azali destiné pona ko zwa lisungi ya bino pona bandeko na biso ba soda ya piko o babundaki etumba monene ya elonga pe baza ko bongama pe pona ko bunda etumba ya elonga oyo ezali koya liboso na biso bama batata bandeko. Matondo mingi na bino banso tokuta na bino mbala nsima toujours si 3 fois 2 radio katio.com pe Congo bololo. Donc voilà, kimia pe boboto bandeko ezana bino banso. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous et bénisse Fumwanda Nsemi et bénisse la République démocratique du Congo. Matondo mingi na bino banso.